Vous regardez maintenant Bostra TV. Tout va bien avec Jésus-Christ. Nzambe apambola biso nyoso. Nzambe tozali kobondela nkolo na biyano. Nzambe oya bongwani te. Nzambe wana abatela bana na ye nyoso. Na bisika nyoso tozwami. Ndeko na ngai bien-aimé dans le Seigneur. Na bisika nyoso yozwami tozokumisa nkolo po nkolo abongwani te. Tuzokumisa papa poza nzambe monene. Shalom, shalom, shalom. Tout va bien avec Jésus-Christ. Na pamboli nkolo pona mokona lelo. Na zo pambola nkolo po bolingo na ye eliki monene. Tika nzamba pambola bino bien-aimé dans le Seigneur. Tika nzambe a se manifeste puissamment. Na bomo ya bandeko nyoso. Na bisika nyoso oyo biso tozwami elongo na nzela ya radio television Bostra. Nazopambola nkolo mpona bandeko na biso ya Europe. Bana na nzambe bao bazwami na continent ya Europe. Nzambe nalola apambola bino. Nzambe se manifeste puissamment na bomo na bino nyoso. Na bisika nyoso oyo bozwami. Que le Seigneur vous bénisse, que le Seigneur vous accorde toute sa grâce particulière, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Voilà nazo pambola mokonzi. Voilà nazo pambola nkolo. Nzambe wana bongwanite. Nzambe otozo bondela. Aza nzambe malamu. Na pamboli bandeko na biso. Bana na nzambe. Ba oyo bazwami na ngonga oyo. Na nzela ya radio television Bostra a partir ya continent ya Afrique. Nzambe na lola nkolo na biyano. Nzambe tozo bondela nga na yo. Nzambe wana a se manifeste puissamment au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Voilà. Nzambe pambola bandeko na biso nyonso ya Afrique. Na eko pambola lisusu. Bana na nzambe ba o ba zwami. Na nzela ya radio television Bostra a partir ya Amerika. Bandeko na biso ya États-Unis, bandeko na biso ya Canada, bandeko na biso o bazali na Amérique du Sud, Brésil, bandeko wana nzamba pambola bino, Argentine, Chili, Amérique centrale, partout nzamba pambola bino. Tika nzambe a se manifeste puissamment. Nzamba pambola lisusu bana na ye, bana na nkolo, bandeko oyo bazwami na Asie. Vraiment nzamba pambola bino,
Nzamba kanisela bino au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Naye ko pambola bana na Nzambe, bana na Nkolo, bandeko na biso ya media. Nzamba pambola bandeko ya media elongo na mabota na bango. Nzamba kanisela bango au nom de Jésus-Christ. Nzamba pambola bandeko nyonso bazali ko soutenir œuvre oyo. Bandeko wana nzamba pambola bino, nzamba kanisela bino. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Na pamboli lisusu. Bana nankolo. Ba oyo bazali ko partager ba video. Ba oyo bazali ko inviter baninga. Bana nankolo wana. Ba écrivain. Nzamba tika binote. Nzambe akanisela bino. Parce que na ko partager au sungi libota moko na ko partager au sungi ndako moko sans ko yeba ko sungi ndako moko nzamba tika yote au nom de Jésus-Christ de Nazareth na pamboli mokonji pona mokolo na lelo na bande konyo sobana na nzambe oyo bazomi en direct ya radio télévision Bosra. Bandeko bazomi na la bergerie ya la bonne semence. Awa na France, tope na mokili mobimba. Nzamba pambola bino. Nzambe na lola ase manifeste pwisama. Na bomwe na bino nyonso. Nous sommes en direct de la radio-télévision Bostra. Tout va bien avec Jésus-Christ. Nzo pambola mon tendre cœur charmi. Nzambe a pambola. Charmi, nzambe na lola abate la charmi, nzambe pese mikole bele, nasena mabele, elongo na bana na biso, nzambe pambola pe le berger de l'église la bonne semence, l'évangéliste Bameko Charles. Bien aimé, tika nzambe pambola yo, yo mtoza na biso na ngonga oyo, nanzela ya radio télévision Bostra. Nzambe pambola bino, mais bien aimé, tozo lo bela. Et quand vous allez prison, toko tikate, toko lemba pété, ponzamba ko tika bisote, ponzambe ako abandonné bisote, ko lemba tende konanga yi enema ko sayote, il est déjà vaincu. Voilà. Nzamba pambola yo. Nzamba kanisela yo. Tozana le sambo na biso le navire de guerre. Voilà. Bien-aimé dans le Seigneur, tout continue ko sambela. Oyebina biso yo lokomo ko tant o sambela ka. Yo yeba makambo le karatin, makambo minene zo salema. Makambo la prière c'est une très bonne chose. La parole de Dieu c'est une bonne nourriture. Omtazoli on est sengo. Bien aimé yo kana ebise yo sikomoko. Obi tango tozo sambe la boe. Tango mususu yozo monate. Tango mususu yozo yebate. Oyebi ba komplo nini nime salga po na vina ote. Moyo yeba ngo izate. Menangina ebise yo ke. Ba komplo wana. Ennemi, ndenge tozali boye, aza déjà vaincu. Donc, je comprends te, mais ndenge yaza boye, normalement, il fallait loko moko boye yela ye, mais ndenge loko ngo zo yate. Non, c'est parce que, bien aimé dans le Seigneur, notre Dieu est puissant, éternel to komiso za nzambe, kumama pe neto lama, yonde nzambe, nzambe mususu azate, na likolo na sepe na sela mabele. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, nazo kumisa mokonzi na lola, nazo neto lankolo na biyano, yonde nzambe, dans le nom de Jésus-Christ, papa nazo déclaré, au nom de Jésus-Christ, nguyano se manifeste, na bomo ya moto moko, na ngongo toza na lo sambo, tika nzamba o kitisa, nguyana yo, afin que moto moko, amia moto moko, et bimana prison,
na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu Christ. Merci Seigneur, merci Nkolo, merci Papa, merci pour longola kabiso, na seba complot munguna, sika munguna zai kukana sala likambo, Papa yolobite ba o baza yangai, yango tolobi merci, au nom de Jésus Christ. Au nom de Jésus-Christ, au nom puissant de Jésus-Christ, Ndetolobi, amen, amen, amen. Nzambe a pambola bino. Mes bien-aimés, toujours continuer. Texte simple, tout le monde qui est à midi. Voilà, à midi, tout le monde qui est Deutéronome. Toujours continuer, non, toujours sambe là. Deuxième étape, Deutéronome. Toujours dans Deutéronome, chapitre 7. To Tangaki, verset 5. Bien-aimé, Toluba Kiboy, na verset 5, Bible Zolo Banabiso, voici au contraire comment vous agirez à leur égard. Voici au contraire comment vous agirez à leur égard. Vous renverserez leurs autels. Vous briserez leurs statues, vous abattrez leurs idoles et vous brûlerez au feu leurs images taillées. Alors, mes bien-aimés, tozo lobela, le kambo est sérieux, c'est-à-dire mes bien-aimés dans le Seigneur, na le kambo tozo lobela prison. Et na lingi mutumoka comprendre que na katia prison, bien-aimés dans le Seigneur, nous mona via moto échange à côté. Alors tout le bel qui n'a moins que l'hôtel bien aimé, nous cela n'est qu'au enregistré. Tant que basé le la prison ancestrale, c'est-à-dire bien aimé dans le Seigneur, na kati na bateau bauti na ligné wana, bangonyo se basant na source moko, bangonyo se basant na lieu commun et ce lieu commun y a monde de ténèbres. Oyuzaku emprisonné bateau s'appelle l'hôtel. Voilà. Et cet hôtel, bien aimé dans le Seigneur, yangonde mutu en enregistre. Yangonde mutu aza témoin que banu yo ligné ou été kami et pananga. Voilà. Et nazolo belake il y a tonzo brisé hôtel. Tro brisé ba toutes sortes ya hôtel. C'est-à-dire que tant que zolo ba hôtel oyo nzamba lobi to brisé ango to renversé ango, c'est-à-dire que tozolo ngola enregistrement ya kombo na biso ne sikawana. C'est ce que Dieu a dit na Gédéon, renversé hôtel na même hôtel ou na même lieu wana bâti moi un hôtel. Ozomona, tant que vous invoquez kombo na yo, ba omona ngote. Yo fobima na prison. Prison bien aimé dans le Seigneur, toujours un hôtel, nan toye na ba statuté, nan toye na ba idolté, mais toujours un hôtel. Alors toute cette semaine, nous tokota à trolobelaka awa. Texte de base, Esaïe, c'est Ézéchiel 16. Ça, même texte, otomemi yango na Deutéronome. N'explique qui que nation ou nzamba bengana ki yango neza origine na mutu balobi baza papa za amoréen mama za étienne. Voilà to bango nde batu ya ba hôtel, bango nde batu ya ba idole, bango nde batu ba statue et batu ba kangami wana mutu aza na service ya famille ayebite kaza na service ya famille. Comme on est bien aimé parfois, tel batou moussous. Comme on est batou moussous, na vie, à quoi comprendre te kazan na katia prison pour nani? Parce que, misu eza ko kangama, spirituellement. Mato eza ko kangama, spirituellement. Ayebite. Mouté me tonda ba sentiment satanique. Do ayebite kazan na katia prison. Nzo kande liberté. La domaine spirituel et l'équinoxe.
bien-aimé dans le Seigneur, kokanisa kate ke mutu aza na prison ya makala, na mutu aza libanda, ce gaza prisonnier, ya esprit, mutu aza na makala zo souffrité. Eza na souffrance mususu mutu aza libanda, eleki na mutu aza na prison makala. Epona nini? Parce que cette forme de prison est spirituelle. Et bien, ça n'a pas comme ça, ce mot azo trouver solution T. Abanda, banda, banda, ti, alimbina. Et on me met comme ça, bah, ça n'a pas parole à désespoir. On me dit, on me dit, mais la massacre, bito koufana biso, ça vive, ça a moko. Kolanda rabilo, on a été sa parole à désespoir. Et ça va parole à moutoua sa limbi mokili. Oyebi teni nezo lobisaye ke to kufana biso vezaka moko melandengo lingi bien aimé eza ba parole ya désespoir. Vieza malamu quand on a Jésus-Christ, bon ce Jésus azate vieza malamu ndeni. Yango kolanda ka baninga te. Muto azolo ba to kufana biso ya ebi makambo azo sala. Ayebi ka zara na prison vie bonga kate. Do yo soko landi yo kufa, yo kufa avant ye. Po ya mesana deja, omoni, mutalibo ma swasa leba mikrobe. Mikrobe o mutalibo ma liaga, mutu noma swa liyonga wakufa. Alors c'est comme ça la bien-aimé, la présence spirituelle est aveugle ka. Et ton disara mutu noma sentiment satanique. Na lingina ebi sa moto moko ke, vi abatu zo beba na batu. Ceux qui nous entourent quand ils ne sont pas de Dieu, faites attention. Yebaninga kozana bango komi pesa te boko ma mutu moko parce que okota na prison na bango. Voilà, ezana batu msu ba sala ba mabe pona groupe. Ezana batu msu ba ndimarate ke ba sala mabe. Akompe ko tambola mabe pona groupe. Pona nini? Parce que akoti na prison. C'est pourquoi toujours le belake. Hotel wana but nango origine nango, donc objectif principal. Et ça quoi enregistrer que muta kangama sikoyo bolamu nyoso ko lingo sala na hotel ko sala mate mabenyoso oyo yo ko linga o sala te yango no mando sala. Voilà mes bien-aimés, ta lingo comprendre loko moko ke na mama be wana bien-aimé dans le Seigneur ndozo mona mutazo betela ngotolo parce que l'hôtel ezo condamné mutu na kacha boloko nana ibisi yo ke foti kaka na boloko nana lobi ko sambela nzambe ka na boloko nana lobi ke vino mobimbeza la ka boloko nana lobi ke yofu za la ka na boloko nana zo loba ke bomo ina yo ezaka bomo ya muta boloko tin bien aimé fobi mana prison. Il faut bimana na prison. Bien aimé dans le Seigneur, ce que bimé na prison te, ou comprendre et peut vina ote. Voilà yango tozo sambela. Omoni naeb sa moto moko likambo. Ebi bien aimé, ce que balobi na moto, bimana na prison. Moto amou an loko la, bakange ba kraka, batye ba menot, bimana na prison. Ote, nana sambela ka deja. Bima na prison, ndeko nanga ten, yango ten. Bima na makambo mabewe kangami na vina yo. Bima na makambo yo bien aimé, ezo salaki, ozo avancite. Voilà. Bima na prison bien aimé. Prison wana. Ona lingala babengi boloko. Eza eloko o bien aimé. Et ne me joue qu'un rôle malam. Ce que, oyo nyo soit vérifié qu'à cause en la prison, que moutouza en la prison, comme on a yé hôtel. Voilà. Yé wananda vérifié. Ah, tout moun yan gabima. Ah, tout moun yan saliboué. Il faut zongi sa yé. Ce que, tout zombe la nzambe, pour tout bima na prison. Bible est zolo banabissou. Moto moko ta koko ya pa nzambe, pe azonga ndenge ayaki. Voilà bien aimé. Donc ce qui n'a pa nzambe, automatiquement, na mipesi na nkolo wana.
Bien-aimé dans le Seigneur, on peut constater que vie n'a pas changé. Dimanche, na côté a yo mariage oya Christ na biso pour comprendre que biso to goza na prison jamais. Jamais. Et on a ngi to sambela. Jamba pambola yo. Ndeko nanga fobima na prison. Soko moni mabala lelo ke mabala ya bana miki ya ba gamin. Bien-aimé mwana muke. Mwana 12 ans koko bala te. Soki mwana 12 ans bangba bala e ba parents na e ba roboya. Ba roboya pourquoi? Parce que ba roba azana nous responsable te azana nous mwana muke bien logote. Pour arosa makambo ezanga tina na libala. Ayebi tina te. Soko soki papa mokolo. To mama mokolo abali alala rani libanda, alala rana baba, alala rana bafeti, na ba matanga, mobale ya ebite, mwasa ya ebite, meza jaba na mike, one ezaba prison. Ezaba prison. Yango moni bien eme, moutu avan ba la faza la mature. Soko moni moutu nandaka libala ou se comporte lo lenge wana azana immaturité ako bala te. Yango ko bala rate o po baninga ba olo bate, balo za la mature. Po un homme mature, ala la rali banda te. Une femme mature, ala la rali banda te. Suko suki batuana babi ba o sambela, eke ba o se comporte bongo, baza ba prisonnier. Baza ba prisonnier satana. Baza ba prisonnier. Nani akobimisa batu wana soki nkolo Yesu te. Lelo tozana batu oyo baza komibenga bana na Nzambe mena mabala na bango ba grand prisonnier ba grande prisonnière pona nini irresponsabilité. Voilà. Hotel lobi yoto loba ke robala te obali bon okomona bien aimé batu monsieur bakansaka ke selibezaka parce que mutabali tete seliba monsieur zali mutabali siko tala comportement ba célibataire mutu soka balite bien aimé azala ka kendra asombi li panena njela ali ake na restaurant ali muto rotuna ye azate azonga minuit ye azonga minute ye alala na ndaku ye alala pete ye muto rotune azate ezala mwasi ezala mobali. Parce que tant que tu as un bali, tu as un vieux salarié. Échange. Tu as un kewapi. Tu as un lipo et un ando aux uapi. Tu as un lambo et un ando aux uapi. Voilà. C'est ça la responsabilité. Bon, c'est quoi? Ce qui est un peu noté. Ce qui est un bon. Mais vous avez gamin, vous avez gamine. Vous avez une prison à Satana. Il faut bima. Tout ça, mais la ranzambe peut tout changer. Tout sembla que Nzambe te loko akoma camarade na biso. Nzambe azala ka camarade amutu te. Tozo comprendre que tozo na prison mais batu misusu bazo comprendre te. Il faut mutu atala ka vie na ndenge zo kendele na Yesu ango. Il faut mutu atala ka. Il faut mutu atala ka. Oh, bien aimé, mutozo bala le bioto, oh, na bala ki po, batu balobaki, na bala ki ka, parce que, bon, ele, na mone ko derange, mignon na bala ki, mais oza prisonnier, hotel, ya famille, kango na seliba, yango zo mona importance li bala te, bien aimé, li bala eza elengi, eh? Li bala eza elengi, bien aimé, li bala eza ka bien, ce qui kaka tozo landa, ndenge nzamba lo bana biso, to vivre paradis, deja na sa mapele awa. Bon sikoyo tant hotel lobby ke yoza na seliba ata obali ata pilon li lon li lon li lon li lon yeba yango pilon li lon li lon li wana ezana okama kama libanda na ndaku enfer sur terre ta la prison enfer sur terre ta la prison bien mais ça sert à rien to vandika abwe na libanda. Tout le monde est bien. Tout le monde est bien. Hey! Si je suis un peu plus tala batu yo, tala batu yo, tala batu yo, je suis un peu bien aimé, à un moment, tout le monde est bien. Tout le monde est bien. Pourquoi tout le monde est bien?
Pourquoi tu as dit que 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 salon, as dit que chambre as dit que tu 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 as attitude que prisonnier. La prison, c'est une attitude aussi, Bandeko. Tout sambela. Ndeko sambela. Ndeko papa sambela, obimana boloko, ko silike langa ite na zote ya makamwa malamu po bonga. So ko silike linga seke yo zana problème pe na ba esprit de famille, yo ko silike langa pourquoi. Bien aimé, ndeko papa sambela. Ndeko papa kokendo lala te sambela, ndeko mama kokende ko lala te sambela. Omoni makambo bo tanto ozete tikano ko sola na telephone landa matea. La parole eko bongisa biso. Eko bongisa biso. Nani azali libre? Muto azana o responsable na nda kwa libala na ye. Nani azali libre? Muto oyo bien aimé conduite na na libande za normal, conduite na nda kweza normal. C'est ça la liberté. Boniko ndeko na ngai nzamba pambula nzamba kanisela to atake bango otelo boya mamoa za la libre otelo boya papoa za la libre otelo boya ndeko za la libre oh te toti ka bango te on va les attaquer obima na boloko obima ba maladie za ngatina ba pauvreté à répétition. Ba maladie ezangatina. Ba rejet na mokili ezangatina. Boni boye kondeko. Wapi nzambe tozo bondela. Bien aimé dans le Seigneur. To sambela. To bandiko sambela. Nzamba pambola bino. Eternel to sioza nzambe. Kumama pene to lama. Yonde nzambe. Zambe mususu azalite, na likolo na se, pe na se na mabele, au nom de Jésus Christ. Ndeko nanga sambela, tozo senga nzambe wana merci, au nom de Jésus Christ. Bien-aimé bondela, au nom de Jésus Christ, bien-aimé bondela nzambe, na kombo na Yesu, na lingi motomo kwa bondela, bisika nyo sozali, bien-aimé bondela nzambe, au nom de Jésus Christ, bien-aimé bondela nkolo, kende li bosona nkolo, tozo senga merci. Au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ, bien-aimé bondela, na kombo na Yesu, ndeko nanga sambela, na lingi moto moko, oyaza nanga elongo, abondela nkolo, na moma oyo, bien-aimé tozo bondela, mata na prière, dans le nom de Jésus-Christ, merci mon konzina lola, pona nyoso zo sala, au nom de Jésus-Christ, bien-aimé kende, kende ko sambela, bien-aimé sambela, bien-aimé muta pekisa yo ko sambela nzambe za kelengi, mata na prière. Merci Nkolo. Na komisio papa. Na netelio Nkolo. Yonde nzambe. Nzambe mosusu azate. Na likolo na se. Pena se na mabele. Dans le nom de Jésus Christ. Tozo bonde la Nkolo. Tozo déclare lelo. Na mokolo na leloy. Nguya na yue kita. Na kombo na yes. Merci mon konzi. Moto moka sambela. Kolo pesi biso pema, pema to meritete, papo pesi biso pema, na bolingo na yo, yango tozo sambela, dans le nom de Jésus Christ, kumama na yon kolo, neto la mana yon mokons, na kombo na Yesu, moto moka sambela, bisika nyo sozali, sambela nkolo. Au nom de Jésus Christ, bonde l'ankolo, mata na prière, na kombo na Yesu, ndeko nanga sambela, ndeko nanga bondela, au nom de Jésus Christ, na commission kolo na netolio mokonzi. Mawana kolo kita na ngongo tozo bondela. Mawana pape kita na kombo na Yesu. Otomo kwa bondela, tozo bondela nzambe, kumama na yo. Kulama na yo papa, au nom de Jésus Christ, nalingo bondela nzambe, merci mokonje na lola. Pona ozo sala,
nazo senga mawa, mawa na pape kita, na kombo na Yesu. Moto mo kwa sambela, senga mawa na nkolo, nabisika tozali, tozo bonde la nzambe, nani azalo kolaye, mata na priye. Au nom de Jésus-Christ, tozo bele la mawa, mawa na nzambe kita, nalo lenge to tambola ki, papa moto mo kwa bonde la nzambe na lola. Nkolo na biyano, nani ya kokani na yo, nali korona se, nazo senga kaka mawa. Biene me bonde la nzambe, to yebite biene me. Lolenge motomo kwa tambo laki. To yebite biene me, lolenge motomo kwa zalaki na nzambe, me motomo kwa zo senga kaka. Nkolo, kitisa mawa na yo, na kombo na Yesu, mawa na nkolo ikita, ndeko nanga sambela, dans le nom de Jésus-Christ, na komisio papa. Nane toli encore, matin à prière. Bien me bondela encore, matin à prière. Au nom de Jésus-Christ, ozo bondela nzambi, ozo senga mawa, mawa nankolo ekita, ndeko nanga sambela, tozana besoin. Motomo kwa lela, liboso nankolo, aloba nankolo, kitisa mawa, kitisa mawa, mawa na yo ekita. Au nom de Jésus-Christ, mawa nankolo ekita. Et la Bible déclare, la Bible nous dit clairement, celui qui cache ses transgressions ne prospère pas. Bien aimé, Nzambe, babomba kalisumote. Nulle créature n'est cachée devant lui. Motonio, surtout bien aimé dans le Seigneur. Aza kumona na liboso na nkolo. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Kumama na yon kolo. Netolama na yon papa. Au nom de Jésus-Christ, bien aimé bondela Nzambe, motomo kwa bondela, ozo senga mawa, mawa na pape kita, bien aimé bondela, ozo bondela nkolo, mawa na Nzambe kita, na kombo na Yesu, tozo senga mawa, mawa na nkolo kita, esika nyoso, motomo kwa tuti samak, motomo kwa sepele sa nkolote, motomo kwa profite, na moment bien aimé, tozo liboso trône de grâce. Car la Bible nous déclare, au nom de Jésus-Christ, chacun de nous rendra compte à Dieu. Bien-aimé Yokanga, senga mawa, na moma oyo, toza ko bondela, ozo senga mawa, na moma oyo, bien-aimé dans le Seigneur, nzambazana yo, senga mawa, abandonnons le mal et faisons le bien, toza la nan nzambi, au nom de Jésus-Christ, bien-aimé bondela, motomo kwa sambela, mawa nan kolo ekita. Na kombo na Yesu, tozo bondela nzambe, tozo senga mawa, mawa na pape kita, au nom de Jésus-Christ, bien aimé bondela nzambe, nengo bondela nkolo, nom de Jésus-Christ, kumama na yo papa, netola mana yo papa, na kombo na Yesu, nengo bondela nkolo, mata na prière, au nom de Jésus-Christ. Bele la makila, na kombo na Yesu, makila na Yesu, makila nelonga, na kombo na Yesu, eya ko purifie, nda kwa moto moko, eya ko lave, nda kwa moto moko, au nom de Jésus-Christ, nde konanga sambela, moto moko sambela, nabisika tozali, moto moko bondela, dans le nom de Jésus-Christ, puissance makila, au nom de Jésus-Christ, puissance makila. Bien-aimé bondela, nalingo bondela nzambe, nani azalo kola yo, nali kolona se, pena se na mabele, makila na Yesu, makila nelunga, makila na nguya, eya kolave, na momoto zo sambela, na momoto zo bondela, na ndako moto moko, bien-aimé bondela nzambe, bele la makila, na ngongo tozo bondela, mata na prière, au nom de Jésus-Christ, nazo bele la makila, nazo bele la makila, le sang de l'agneau et à co purifier bon moyen motomoko et si kanyo so papa ennemi akotaki nanzela ba sur et si kanyo so papa ennemi akitaki na ba penser suyé et si kanyo so papa ennemi akitaki na biloko oyo ezo mema lokumute e ya nkolo na ndako na biso tobele likaka mawa au nom de Jésus-Christ papa makila makila ya ko laver et ya ko nettoyer et la Bible déclare au nom de Jésus-Christ nous avons un sang qui a été versé pour toi et moi c'est le sang de Jésus-Christ c'est le sang éternel c'est le sang puissant c'est le sang sans tache ni ride irrépréhensible
Matin à prière, au nom de Jésus-Christ, puissance Samakila, Nazo Bondela Nzambe, Namonga O bien-aimé, Nangonga O bien-aimé, Nazo déclaré boy, le sang de Jésus-Christ, Azo contrôle, Nakatianda Konayo, bien-aimé Bondela, invite le Saint-Esprit, l'Esprit de Dieu très haut, bien-aimé Yokanga, Bible Zolo Banangai, ne me retire pas ton Esprit Saint, Nekonanga Yoka, moi Nananzamba Bondela, et si Kanyo Somoto, Azo mi bien-aimé, Tozo Bondela Lelo, nous invitons le Saint-Esprit Nangonga au matin à prière. Au nom de Jésus-Christ, que le Saint-Esprit de Dieu agisse maintenant, na via motomoko, que le Saint-Esprit de Dieu se manifeste maintenant, papa nazo bondela, nangonga o papa, et si ka motomoko, révélation zate, révélation zakache, bandotu ekima, Saint-Esprit de Dieu, Saint-Esprit de Dieu, Saint-Esprit de Dieu, manifeste-toi, manifeste-toi, na kombo na Yesu manifeste-toi ndeko nanga sambela bene me bondela kolo na lingo bondela nzambe que le Saint-Esprit de Dieu se manifeste maintenant na katanda kona yo molimo nyoso za nkolote molimo nyoso uti na famille molimo wana au nom de Jésus-Christ, molimo wana, tozo telemela yango, tozo déclarer lelo na kombo na Yesu ndeko nanga sambela que le Saint-Esprit de Dieu se manifeste au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ, tous au bon de l'encolo, matin la prière, au nom de Jésus-Christ, de konanga sambela. Au nom de Jésus-Christ, bien-aimé Bondela encore, Saint-Esprit de Dieu, prends contrôle, nangonga oyo, nakatianda koyo, molimo nankolo, molimo na papa, zwa contrôle, au nom Nzambe, nani azalo kola yo, mokota kokanina, nalikolo nase, pe nase na mabele, tozo bondela nkolo, tozo deklare lelo, ndeko nanga sambela, tozo bondela nzambe, telemela lelo. Au nom de Jésus-Christ, ndeko nanga sambela, hotel nyoso, oya ina famille, hotel nyoso, ya libota, oye enregistranga célibataire, oye enregistranga maladif, oye enregistranga pauvre, oye enregistranga mutako sambela te, oye enregistranga na kombo ya mabe, ndeko nanga yoka, cet enregistrement, ezola ki sa boloko, ezola ki sa prison, alors le kol ezola ki sa prison, ezola ki sa ke, oye biso tolobi, eko ki sa mate, na via moto moko, ndeko nanga telemela, telemela hotel wana, ndeko nanga yoka, oye zo boya, moto avancé, c'est la prison bien-aimé. Ozo bonde lanzambe, ozo déclaré lelo. Na kombo na Yesu, kumama na yon kolo, netola mana yo papa, au nom de Jésus-Christ, na zo bonde la lelo. Na kombo na Yesu, na zo bonde la nkolo, na zo telemela, o tele nyoso, oye enregistre ngay, en tant que célibataire, ata na zan marié, mais na zo vivre na foyer, foyer lokola mutabalate, bien aimé telemela, bo tele wana, oye zo menace, li bala ya motomoko, oye zo menace, via motomoko, oye zo menace, ko bota ya motomoko, o tele weza ko enregistre moto, lokola une personne, personne stérile, bien-aimé, brise hôtel wana. La Bible déclare que vous renverserez leurs hôtels. Matin à prière, kende ko brise, brise hôtel wana, ndeko nanga brise, nalingio brise, hôtel wana lelo, oeza ko enregistre, ndeko nanga nalobiboué. Ce qui est enregistré et déclaré que vous êtes en prison, yoza mwana nanzambe, bako ko kangaote, banda ko telemela. Telemela hôtel au nom de Jésus-Christ nazo telemela lelo hôtel nyosoto na kati na bomwe na ngai hôtel nyosoto bien me bondela nzambe hôtel nyoso oyeza ko enregistre nga lokola moto oyo abalate lokola moto oyo azana santé malamte lokola moto oyo akoko kende liboso te lokola moto oyo bien me bondela tozo telemela hôtel wana lelo tozo déclarer boy na kombo na Yesu bien-aimé bondela au nom de Jésus-Christ
Nelingo bondela nzambe, na kombo na Yesu, ndeko nanga sambela, ndeko nanga bondela, au nom puissant de Jésus Christ, banda ko telemela, tout hôtel négatif, oye emprisonna, li bala ya moto, e koya lelo, o no seja, ezo utan hôtel, o ezo kanga, via moto moko, bien aimé koye sengo, parce que la Bible déclare, nous renversons leurs hôtels, au nom de Jésus Christ, bien aimé bondela nzambe, na boutoua lelo, renversé ango. Au nom de Jésus-Christ, ndeko nanga sambela, nengo bondela nzambe, au nom de Jésus-Christ, hôtel lewana, oye kanga bato, hôtel lewana, oye zako enregistré, tango bazolo ba libala, kune zolo ba seliba, tango bazolo ba bonne santé, kune zolo ba maladie, tango bazolo ba avancement, kune zolo ba échec, tango bazolo ba mouta bota, kune lo bi stérilité, bien aimé nous appartenons à l'Éternel, au nom de Jésus-Christ, ba emprisonna nan, ba banda ko telemela, au nom de Jésus-Christ, banda ko brise, oh bien-aimé bondela, tozo brise lelo, hôtel lewana, tozo telemela, hôtel lewana, tozo déclaré, na hôtel lewana, oye enregistra, via motomoko, na kombo na Yesu, bien-aimé bondela, brise yango, koyoka mawate, telemela hôtel wana, au nom de Jésus-Christ, tozo bondela, et si kanyon sotu, et bomba ni bien-aimé, kende ko briser, kende ko détruire, au nom de Jésus-Christ, hôtel wana, ndeko nanga bondela, nango bondela nzambe, akuma mana yo mokonz, aneto la mana yo koro, nazo bondela lelo, nazo kende ko bondela, au nom de Jésus-Christ, bien-aimé bondela, nango bondela nzambe, ndeko nanga bondela, nango nanga bondela, ndeko nanga mata, ndeko nanga mata na prière, nango bondela nkolo, kuma mana yo nkolo, neto la mana yo papa, dans le nom de Jésus-Christ, moto mo kasambela, tozo brise lelo, tozo telemela, nguya nyoso bokesen, tozo renverse, au nom de Jésus-Christ, tozo renverse, na kombo na Yesu, tozo renverse, ndeko nanga sambela, ndeko moko bondela, na mokolo na lelo, nengo bondela nzambe, kuma mana yon kolo, neto la mana o papa, au nom de Jésus-Christ, bien me bondela nkolo, na bisiko zwami, matana prière, au nom de Jésus-Christ, matana prière, tozo bondela Yahweh, nanya kokani na yo, moko teza lokolo, nazo deklare lelo, liberté, na kombo na Yesu liboso na hotel wana ndeko nanga bondela nengo bondela nzambe hotel wana loba eko libere motote hotel wana loba eko tika motote hotel wana loba eko sala ndenga lien seloba ki ngana eko telemela hotel wana lelo na eko déclarer boy il est écrit dans sa parole que Jésus-Christ le roi des rois le prince de paix il a effacé l'acte dont les ordonnances nous condamnaient. Telemela yango, bien aimé bondela, ozo landanga na prière, ozo kota na prière, hotel et nyon surtout, ou ezalaka na besoin, ya makila, pour e vivre, hotel la sorcellerie, hotel des eaux, hotel la ténèbre, nanda kwa papa, nanda kwa mama, bande kwa makila, ou ezana besoin, ya ko vivre nanzela, ya makila, ba sacrifice humain, makile sopana, hotel le bien aimé, et vivre na makila, yango nazo bondela bien aimé bondela sacrifice nyoso we nemea komema ya makila na komba ndako na yo na komba ndako na ngai na komba ndako moto moko bien aimé yokanga au nom de Jésus Christ sacrifice wana eko sale mate yango to bondeli yango to déclaré likolo no tel wana na kombo na Yesu nde konanga yoka tout hôtel ya ténèbre we zo vivre na makila moto moko na ndako na yo e yamba kake. Et yamba kake, au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ, tozo bondela nkolo. Ndeko nanga bondela, hôtel et nyoso, ou eza ko vivre, hôtel et nyoso, ou ezo reklame, makila ya moto, eza nananda konangaye, eza nananda kwa moto mo, eza navia mwasi nangaye, eza navia banu ya bisu, eza navia moto moko, ou eza nangana yo, nalo sambo lelo, ou eza, bien aimé tozo boya yango, makila na biso, eko servi de sacrifice, ya hôtel le wana, ndeko nanga sambela, makila nyoso tu, ou
biso pana na kombo na biso na place na biso hotel et mela po ete to zala na kat ya prison tozo déclarer lelo hotel obéis à la voix de l'Éternel soit renversé au nom de Jésus de konanga bondela bible zolo bana biso hotel lewana e bongona ki putulu e koma ki cendre e koma ki poussière e ko ko résister te devant Jésus-Christ et qu'on résiste te yango tozo bondela ndeko nanga sambela tozo telemela ezo telemela bien aimé telemela na lingo telemela hotel nyoso o ezo vivre na makila ya bana yo boti muto zo botate muto ba fausse couche muto ba stérilité mais bien aimé ba période de menstruation et comment ko doubler makila wana ezo kene na hotel hotel musala ne yangwana c'est-à-dire ba prisonner mutu na seliba ba prisonner mutu na ba mabala butu mutu mwate mwake ne musike zate bien aimé tozo bondela au nom de Jésus-Christ ndeko nanga sambela na lingo bondela kolo mutu makila et si la ken nzoto makile kenda kawap hotel les hommes là l'hôtel du serpent objectif na musus c'est de boire le sang humain parce qu'il vivra na yango ndeko nanga non bien aimé bondela kolo makila moto mokote na katia ndako na ngai e kozala vale e ko melama likolo no tel wana ozo bondela kolo au nom de Jésus-Christ bien aimé bondela nzambe tele mela yango na kombo na Yesu tozo telemela pe tozo boya onyo so munguna bien aimé bondela tozo boya bien aimé tozo boya lelo onyo so ennemi ndeko nanga sambela ndeko nanga bondela ndengo bondela nkolo yonde nzambe nzambe mosusu azate na likolo na se pe na se na mabele au nom de Jésus-Christ ndengo bondela nkolo moto moko sambela moto moko bondela na bisika tozali ndeko nanga sambela ndeko nanga bondela au nom de Jésus-Christ nazo déclarer boye tout hôtel et famille wezo luka makila ya ndako na ngai weza la verser wezo luka makila ya moto tomoko na katanda konanga yesu pana na déclarer lelo likolo no telwana yambaka kena kolo esika nyoso sali yambaka kena kolo bien aimé bondela na ngo bondela nzambe na bisika to sali ozo déclarer lelo likolo no telwana we mela kama kila na kombo na yesu ukombela makila yanda konanga te yambaka kena nzambe siko za ezale siko banda ezale siko bombana nanda kwa tato yanga nanda kwa mamo yanga ebande kwa makila ngalo zo bondela lelo ndeko nanga sambela ndeko nanga bondela bien aimé bondela ndengo bondela nkolo likolo telle wana wezo mela makila bien aimé pesa or au nom de Jésus-Christ hotel écoute la parole de l'Éternel o komela makila ya moto mokote na kati ya ndako nanga moto mokote na kati ya ndako nanga akozala sacrifier likolo nayo au nom de Jésus-Christ yambaka kokoya na kombo na Yesu esikane so bagarda yambaka kokoya ndeko nanga sambela bible zolo bana biso nzamba zo bisa jeden buko tel wana weza na ndako papa yope kota na losam na ngo bondela nzambe moto moko akota ananda kwa tata hotel ozo reklame makila makila ya moto moko na ndako nangai yambaka kena kolo au nom de Jésus-Christ yambaka ke ndeko moko sambela ndeko moko bondela na bisika nyoso zali ozo bondela yawe ozo bondela moko ozo déclarer lelo na kombo na Yesu bien aimé bondela au nom de Jésus-Christ ndeko moko sambela na kombo na Yesu ndeko moko bondela au nom de Jésus-Christ tozo bondela moko nji tozo déclarer lelo likolo no tel wana mandana yango mandana yango mandana yango bien aimé sambela ise quelque chose na via moto il se passe quelque chose na ndako moto tozo telemela eh bien aimé moto moko abimina boloko
abîmé na prison, prison wana, prison wana, prison wana. Eko zasu na bokonzi te, likolo na bomo na yo. Eko zasu na bokonzi te, likolo na ndako na yo. Eko zasu na bokonzi te, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu. Ozo bonde la nzambe, kumama na yon kolo, mata na prière, au nom de Jésus Christ, mata na prière. Nde konanga sambela, toke ko bonde la, tozo bima na bolok, to bimi na bolok wan, yabo tel wan, yangona lingo bonde la, bien aimé bonde la. Au nom de Jésus-Christ, ndeko nanga bondela na kati na libota ndeko nanga tozo sambela. Au nom de Jésus-Christ, a ozo sambela bien. Matana prière ndeko, sambela lisusu. Matana prière, bien-aimé matali susu. Bien-aimé matali susu. Ndeko nanga sambela lisusu. Au nom de Jésus-Christ, nango bondela encore. Na kombo na Yesu, kumama na yo encore. Netola mana o papa, nani akokani na yo, na likolo na se, pena sena mabeli. Dans le nom de Jésus-Christ, ozo bondela nzambe. Hotel Nyoso, Oeza Bati, Nanzoto Oyo, Nanzela y Alliance, Alliance Nini, et Lona Hotel, Nanzoto Yangai, et Sikano Soba Planta, Ezala de la tête jusqu'à la plante du pied, Ndekonanga Sambela, Nalinga Bondela Kolo, il se passe quelque chose. Tinda moto, ebanako détruire tout hôtel planté. Nanzoto ya moto, oye koma serpent, nanzoto ya moto, nan liye loko moko nandoto, e bongwana hôtel, e koma serpent, nan mela mai moko, e koma maladie, nan mele loko moko, e koma libanga, nan libumwa moto, e koma loko, ndeko nanga yoka, moto e kita, au nom de Jésus Christ, moto e kita, na kombo na Yesu, moto e kita, ndeko moko asambela, moto. Moto ekita, bien aimé bonde l'encolo. Moto ekita, na kombo na Yesu. Moto ekita, ndeko nanga bonde la. Nango bonde la nzambe. Ozo telemela, ozo sambela très bien. Mata na prière. Au nom de Jésus Christ, nango bonde la nzambe. Nabisika nyoso zali, ozo bonde l'encolo. Ozo mata na prière. Otele nyoso tu, oye kota na nzoto yo. Oye zo communique na monde ya teneb. Pona prison, ya via moto moko. Nanzela biloko kolia, mai ya komela. Nyoso kota wa, oye vandi na nzoto. Oye zo deklare. Prison na vie nanga, oezo déclaré, prison na vie motomoko, oezo déclaré, na kombo na Yesu, ndeko nanga bondela, na kombo na Yesu, na telemeli, au nom de Jésus-Christ, na telemeli, bien aimé bondela nzambe. Au nom de Jésus-Christ, na telemeli, o telewana, na kati nzoto, bien aimé zana via bana, telemela yango, onyo sobalona, ba transforma mwana, ya moto moko, aza mutu, me bien aimé bazo mwene mutu, me ba transforma ye, a un animal, c'est tout un hôtel, we vandi wana, we zo kopere, na monda teneb, pona ko telemela, sante a mwana wana, bien aimé bondela nzambi, tozo bondela nkolo, tozo deklare bwe. Na kombo na Yesu, moto moko asambela, moto moko bondela, na kombo na Yesu, hotel le nyoso, oye zana nzoto yo, oye lona maawa, oye zo mema toujours, ba mo de tete atroce, oye zo mema bien aimé, makambwa mabe, ba maladi kilikil, bien aimé yokanga, nous appartenons à l'éternel, nous refusons cela, tozo bima na prison, prison wana bien aimé, ezaya bisote, prison. Wana bien aimé, Ezaya ngana yote, prison wana bien aimé, Ezaya bisote, boya yango, moto ekita, au nom de Jésus Christ, moto ekita, tozo tinda moto, de la tête jusqu'à la plante de pied, ndeko nanga bonde la nzambe, tinda moto, yako détruit yango, tinda moto. Au nom de Jésus-Christ, tinda moto, na kombo na Yesu, bonde la nzambe, tinda moto, le feu de l'éternel, de la tête bien-aimé, jusqu'à la plante du pied, tinda moto na nzambe, tozo bonde la nzambe, na kombo na Yesu, agent nyoso ténèbre, hôtel ya famille, et tinde la kabato, nanzela bandoto, pona ko menacer, pona ko attaquer, pona ko emprisonner, pona ko zongi sabat, nanzela ya alliance, yoka nenge Bible zoloba, si nous vivons, ce n'est plus nous qui vivons,
vivants. Mais c'est Christ qui vit en nous. Bien aimé, dans notre monde, dans Zambé, bako attaqué au terre. La Bible nous dit clairement, ils te feront la guerre, ils te combattront, mais ils ne te vaincront pas, parce que je serai avec toi. Ndeko nanga sambela, na kombo na Yesu, ba onyo surtout, hôtel ya famille, hôtel ya sorcellerie, hôtel des eaux, ils ont mandaté, na bandoto, pour nous combattre via motomoko, ba o bazo mandat, au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ, boyamba kake bokoya, na kombo na Yesu, boyamba kake bokoya, au nom de Jésus-Christ. Nde kombo kwa sambela. Na kombo na Yesu. Bien me bondela encore. Dans le nom de Jésus Christ. Nengo bondela encore. Matana prière. Tozo bondela nzambi. Ba on yo se hotel. Ya kindo ke tinda. Ba hotel a monda tere. Ezo mandate. Contre bomo ina yo. Nanzela bandoto. Nde konanga yoka. Bandoto na yo. Il faut échanger. Bandoto na yo. Nde konanga yoka. Tinda kake. Panza bango lelo, baba ko bimisa am, ba memio na mboka, mboko yokola, ndako yoleka, binobo zabanan, binobo zabanan, binobo zabanan, yambisa kake, yambisa bango kake, au nom de Jésus Christ, yambisa bango kake, na komisyon mokon, na netolion koloy, en! Matin à prière, dans le nom de Jésus-Christ, matin à prière, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, tozo bondela encore, kumba mana yo papa, neto la mana encore, dans le nom de Jésus-Christ, dans le nom de Jésus-Christ, et sambela mokons, neto la encore, moto moka sambela, moto moka bondela, dans le nom de Jésus-Christ, nazo déclarer lelo, ndekunanga sambela, bien aimé bondela encore, au nom de Jésus-Christ, ndekunanga na lingi, yo bondela nzambe, nani batinda kabango, ba nani obazana mission, nanzela bandoto, ndeko nanga yoka, boyamba kake, au nom de Jésus Christ, boyamba kake, nanzela nabino, obozo telemela, via motomoko, ale tinda kake, eke neko detribango, eke neko panzabango, esika nyoso bazali, ba kweya lelo, dans le nom de Jésus Christ, dans le nom de Jésus Christ, dans le nom de Jésus Christ, bien aimé bondela nzambi, nalingo bondela nkolo, matana prière, au nom de Jésus Christ, matin à prière, ndeko nanga sambela, matin à prière, bien aimé bondela encore, na kombo na Yesu, ozo bondela nzambe, kumba mana yo nkolo, neto la mano papa, nanya kokani na yo, na likolo na se, ena sena mabeli, na deklare boy, au nom de Jésus Christ, ba oyo nyoso, bazana manda, ba oyo nyoso, bazana manda, na butu ya lelo, na semene oyo, na mwa oyo, ya kuatake, oyo telepesi mission, bo yambakake, au nom de Jésus Christ, eza na mboko zali, bien aimé bondela nzambi, eza na mboko zalak, ndeko nanga sambela, bien aimé bondela, na kombo na Yesu, ozo deklare boy, mandana bango et détruire bango moko mandana bango et renverser bango moko mandana bango et kweya lelo dans le nom de Jésus-Christ dans le nom de Jésus-Christ dans le nom de Jésus-Christ moto moko sambela bien aimé bondela encore tozo bondela nzambe biso tozo déclarer moto moko banda abanda ko déclarer na kombo na Yesu ba file na bino ba chaîne na bino ba toile d'araignée obokanga moto moko na bandoto ale tozo briser nyos tozo détruire yango nous déclarons le lord que nous sommes libres au nom de Jésus-Christ au nom de Jésus-Christ au nom de Jésus-Christ au nom de Jésus-Christ bien aimé bondela ba file na bango ba toile d'araignée e ba chaîne na bango o bazo déclarer azaya biso biso tozo loba tozo ya binote tozo briser lelo na kombo na Yesu au nom de Jésus Christ tozo bondela nzambe molimo na kufa zongela ba corona yo alliance nyo saliwa zala briser na ndako moto moko zala briser na bomo na biso zongela ba corona yo au nom de Jésus Christ kende ko détruire ba kolona yo moto nyoso o ezo tinda liwa na ndako moto moko a goûter liwa na e au centuple na kombo na Yesu a goûter ba fruit ya liwa na e au centuple au nom de Jésus Christ retour à l'envoyeur to bondeli nzambe retour à l'envoyeur te déclarer lelo retour à l'envoyeur et si kanyoso bango bazali retour à l'envoyeur et poursuivre bango liwe landa bango moko et landa bango moko na
kombo na Yesu senga nzambe merci au nom de Jésus Christ moto moko bondela senga nzambe merci ku mama na yo nkolo netola mana yo papa nani akokani na yo na likolo na se au nom de Jésus Christ ozo bondela nzambe ozo senga merci au nom de Jésus Christ bien-aimé bondela na kombo na Yesu senga nkolo merci nalingo bondela nzambe nalingo bondela mokonzi kumama na yo nkolo netola mana yo papa au nom puissant de Jésus Christ de Nazareth Eternel to komisio ozanzambe obongwanite kumama pe netolama dans le nom puissant de Jésus-Christ. Merci Père pour Zanzambe. Sika ba emprisonna motomoko. Balobia bimana territoire wanate. To déclarer liberté à motowana. Au nom de Jésus-Christ et de Nazareth. Et sika motomoko azana mboka moko. O balobia ko monaka souffrance na mboka wana. To ko déclarer liberté à motowana na mboka wana. Au nom puissant de Jésus-Christ et de Nazareth. Na déclaré lelo na kombo na Yesu na via moto moko mwana na nzambe na kombo na Yesu pouvoir ya ba prison familiale eza la renverser au nom de Jésus-Christ merci père liwo ezate merci père bomo indezali bomo yekota na via moto nyoso otozali na bango na le sang au nom de Jésus-Christ ndetolobi Amen, amen, amen. Nzamba pambola bino, nzamba kanisela bino. Mes bien-aimés, nzambe na lola a se manifesté puissamment dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Nzamba pambola bandeko ba partagé, nzamba pambola bandeko baza ko invité baninga, nzamba pambola ba écrivain, ba oba ko kolanda na sima. Nzambe a pambola bino mingi au nom puissant de Jésus-Christ. Ngana bino tozokuta na lobby. Na armée de midi, le mur de Jéricho doit tomber. Bien-aimé dans le Seigneur, très tôt il y a la prière matinale. Na pamboling kolo ponebi ke via motomoko ezozo changement. Nzamba pambola bino. Nzamba kanisela bino. Nzambe wana oya bongwa na kate. Atika bino te. Ndeko na ngai ko banga te. Ndeko na ngai zala na kimia. Nzamba ko salelo ya mingi koleka. Pe okozala signe, okotemoigner. Okoloba nzambe, merci pona osali. Nzamba bate la bino, nzamba zalana bino. Continue ko invite moto. Na page na biso ya radio télévision Bostra, na Facebook. Na YouTube toza na Bostra Radio TV. Pe toza na radio na www.bostratv.com.fr.org. Okuta na radio Bostra Zawana. Tozo kuta na tout à l'heure. Nzamba pambo la bino. Nzambe... à se manifester puissamment. Nalobina Mutomoko. Bye bye. Vous regardez maintenant Bostra TV. Tout va bien avec Jésus-Christ.